Sali-sali-sali, mbote na bandeko nyo so bo ganda nga te, partout, bambote na bino nyo so, ba bonye na nga pe, bambote na bino bo sakana po na po soutenir, ba musala ya yandeko na bino, mama na bino, yaya na bino, leki na bino, na saka karana po na ko sala musala, don oyo nzamba so pesa po na ko partaje na bandeko, merci na bino, ba ope na nou, bo sabone te, bo s'abonner massivement, bo s'abonner vraiment pour na ko soutenir kaka musala oyo tant muminga pe azana œuvre d'esprit ya ko ya ko sala musala bo tsaka pe lo boko et sala ka bien les pas mori pe za la kati na bino bo tala kati bo sa pe non o tali pe o commenter soit o commenter na o te mi ka meme o s'abonner et sala pe bien makasi bambote na o ba ko s'abonner ba bonesika bambote pe ba oyo deja si ba sabona bambote pe na bandeko oyo boko kutana na libako ya kolanda video nanga ya mwaso nzama zwata nkopela na ne pa ola shenge na zaka kawana selo inspiration ya lelo na olobela mwa muke biografi ya ser na biso Marim Sam po tomoni mingi ba kritike mingi ba fingi mingi ba lobe n'importe quoi pona mwana na ye o ya tika lelo na mokili Ref Misam a presente mobali ke mobala naza producteur ne ba lobe kaza producteur na ye aza na basi lelo ya nzimi a bala mobalo deja si a ba fiansa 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 za pe na bana me eza chwa na ye eza chwa na ye leno lobila nanu nde kona biso molime pe mana kimia o lelo biso nyonso to lobila kie ba biso balobi na ndenga bien ba biso pe balobi na ndenga mabe moto soki se akufi akufi quel que soit problème quel que soit ba peche na ye se le die moto ko jije biso na mukile biso toza na te pona ko jija kabato toza wana tamo moninga ke yo mo pe metali ngane na tikali eske na so tambo la malam ngane na tikali eske vi na nga e ko za la ndenge nini c'est ça ke bon moto c'est ça saint esprit e lo bilaka mutu ndenge wana kati na biso se na biso to ko yeba e po akoma ki star azo yembela nzambe me ba msusu ba bikeno abanda ko yembela nzambe ta banoko mi yembela ye moko selo ba emission na landami pa ande ko je fais funk ke abanda ko mi yembela ye moko no abanda ko yembela pe nzambe ata ozo ko mi yembela ye moko e sa ne tozo ko ozo ko adore nzambe ozo lo bela ba problème no me nzambe abongisa yango po ba problem o ya bande ko yembe zaika e paye mo te so total pe bande ko bele bo skizinga vraiment baza pe na kacha makambo wana ndi mo na biso ne toka histoire abalaki mobali baboti mwana mibali nde baza ka ba kenda ba lunda ba nini mobali akenda kenda ne libela ne ba matula mwiza wazaza mobali makenda ndi ko mwasi avandi alandi ti mobali me mobali alinko zonga kini te mobali alinko zwa neta msusu charge ya famite ndi ko mwasi avandi azongi Kinshasa ndenge nga na yo kaka mutapamela ye separation na libala ezalaki ne kona biso de fao molimo pepe manakima po baba noye ensemble ye moto akabolaka alliance wana ya separation ne ko moi sipe atikala kina deja libre atikala deja libre ye bika na cadre musique ibonga kaka foza kaka na moto peut-être amona ke nona landa ka mobali na nga wana a soutenir na ba œuvre na nga pona ke de gauche droite te. Mais heureusement, et ça l'a mis un peu bon côté, de comme moi si ayo kotika la yemoko Marim Sam, kona kotika la yemoko abane pe ko se respecter. Moi si nyoso ndenge nzamba tsana mukile. Mibali badraga akaka. Mibali balinga akaka.
mais ils ont dépendu de Nayo Moko, de nos autres là, aux autres sabots moyen Nayo. Mon bal soit Ayo qu'on drague, qu'on pèse pas espoir nuance. Aux autres, on a pu moi bah un franc, ils ont bu ma bah 200 dollars, 300 dollars, 300, bah 400 dollars. Ba 1000 dollars azo produire yo fende nge producteur ho yo o avana na Londra tato to na otanga kombo na ete o ya zaiki soit des fiancé na e azo le gape na ba émission azo lo ba faire yo kata sonité yo so ba sala yo na nzelo ba la kabacité ko linga pe ba cité ko ke ko linga mama ba to mari mi sam yo nde moto ya fema ko bimisa ma be a mama mari mi sam. Bos ami balena tatou à Suisse. Tata na sous à Suisse, yem ta ya kobi mi sa fima ma bè a mari mi sam. Tang ma yi mi sam a koti li ba la kuna na Suisse, so pa prometa ki en denge nini, denge ka bino bozala a kako ozwa mwa tia batou, o vandi siye, ozo pe seka espoir na kobala o, na kobala o, na kobala o, na kobala yo, o bali mama batou te tango sili si, e komi on samba ebi singa yi, zonga Kinshasa. Comme ayi misa mazaka na Suisse pa tata na nota na pe combo na hote. O koma na chaîne na YouTube, o kita pe kisha sa kono si sa ba sun news, o kuna ya théâtre kuna ba mona ko loka grand boss. O ko ba ta flip pe so ba mona ba mutuma uti poto ne ba lenga ka. Na ba kilo tuno no ba no lata na so ba no so ma ba 1 euro na wenze kuna ya Suisse na yebite. Po bi lamba no mema mana kacha Kinshasa vraiment no ba no ko lata. Tato a Suisse. Ezama bi lamba te oyo. Jika vraiment jika ya sura ko beta ba kupende mwa ozam o l'équipe na émission sa permission que ma mi sam asala ki mwa simo ko respectiez asala ki mwa o bala ki te pourquoi bosali ba fantir na sera batuli la comme salir mama ba tout ça ko fa na yemo limo na epe mana kimia biso ba tamukili kile loto comme ko ba mama banga e comme ka mukemuke ma mi sam bola musi bozo finga me bobo sana teke a kufa na kati ya retraite mari mi sama bane ko prier za kene na retraite na ene za la kaka o gêné abane ko gêné na es la sœur so biso sto beti ba na YouTube video yo ka ba témoignage abane ko gêné na es za kene na kati ya chaîne a ke no kufa na kati esko ya hôpital tanga bande ko yo ka bien te peut-être na kati ya gêné wana asenga ja bo limbi sina epa ya nzambe bo ye ba ndenge nini bande ko. C'est l'idée que tu as jugé biso. Biso to zana ko na ko jugé te to sala batote biso to sala batote biso to kota na kaka na mukiliawa. Nzambe ne muta ko jugé moko na moko. Mais au moins ande ko j'ai fait fong o ko yewa no lobili ezo pe sa pe nzambe lo kumute. Soko ko ya pona ko te. Bana na nzambe oui. Pour ma tête, on a l'air que au bête vraiment c'était que non bon là dans la pasteur te mon temps t'as un problème il na vie na est fou comme un singe en zambé zamba cola qui ça commence et ça vraiment vrai ce qu'on a foi aux gens moi dans un zambé ça vraiment na foi au singe en zambé zamba cola qui ça zamba coupé ça zamba coupambola bah pasteur ne s'accap pas dans le sang en akak. Baza pe bambouye ba ya kapona kombreka ba bambongo mbongo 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 ba mo bazo fam mi mo so talili nzambe na yo die juste nzamba salaka nga mo nzamba ba témoignage bele mi nzamba na posa ko lobela mote e saka nga na nzambe na nga to tika mahimi sama pe mana kimia papa na ba tuna na emission pona no bala ki mahimi samte. C'est ça qui fait un nga ba paha nga ba yeba kiye aso ya nanda kwa so lamba aso sala boye boye c'est cause que scro ombo kutu nga na sala mingi koleka kutu mbonga libala mais non il faut honorer okoko dépasser 1 million de dollars na mwasha na bozana ensemble mais so ki obali eka kate basi ba kopesa ba ebo skizinga bata mukili ba kopesa valeur te. Ba kopé c'est valiosement que non bon on a des nazo dépenser et ça déjà bon à libala que non et ça déjà que bato bazo pèse valer non valer à mutu na mokili et ça ndé libala soko sala ta kutimie na ndenga ya famille ça va yo né na famille au sala pété mama ba tombe ça avec une espoir que tato yo akobala nga ya vanja tombe pas akufa pe na basusi na
akansa escrow wana ya Swiss mabe akansa yo susu okali nga basuki wana tato wana na kati ya Angleterre mabe mama batabike no polo baike na emission na landaki akufa ki ozalaki wana seka moneke nona kota retraite nzamba bongo la motema ya ya tata o tozana ye awa abala ngai nanzela okota retraite nandenge pe liwape eyo komemae peut-être penza mapimita ki na ete bozala ensemble peut-être penza metanga limbisa ki ye alobi ke no mana mulongwana na mukilo ya nyoso eza mabongisa nzambe bandeko botika kofinga bato si bakufa mari ni sama koko mema ikuluzu ya masuma bata mukilite akoko mema ikuluzu bata mukilite mutna mutazana shibana na basharge na ye Nazo beta sete, nazo beta sete. Rit nenga la kisipso deja fiancé na ye, fiancé na ye. Toti ka bango, soba oketi na mariage. Toti ki bango. Eza te ba oketi na mariage, bo zongi sou sije a marimi samte. Nzamba zo sepe la nangote. Bo zana te pona kujije, non. Bo zana ka pona kotala. Pona komita la pena nou ya yomo koma beno e zandenge ni. Lisumu na weza ndenge nini. Sesa elonga na ngana loba. Yangwana. Pona bandeko. O bo nyos bo sala ki emisyon bo finga ki. La pauvre marimi sam. Eza biente. So bandeko msusu pe ya bamboka msusu bazo wakastijana bazo finga. Marimi sam. Bongo bo lobanini. Bongo ke koma kaka ndako na biso kongole bo finga ete azande kona metan tandise kaka biso moka bande ko kongoles kaka to so finga kaka ndeko na biso to yaki na mabele to kozonga na mabele mutu na mutu azana ishishima na e to respecta ka ba mor eza lisumu te soka bimaki na public eza ki don on nzamba pesa ki epona ko yembela pona ko kumisa Li kabo nzamba pesa kie. Azae pe stilista, bandae pe kotonga. Ba stili ne pe ya basuke na yemo mta bandae ko sana yango. Me aponye kaka nzela ya ko yemba. Mutusa kenda, akenda na ye. Petete nzamba sa limbi sa ye. Me yomu totika lipo na kujishe. Ozo bakisa masumu likolo na yomoko. Ozo bakisa masumu likolo ya fami na yo. Tina generasyo, tina bakate, tina badize mije. Ozo bakisa masumu. Yo ozo lo bakena sa parfe. Yo songo na kufi, na komona nzambe. Eske bakoko bakoko na yoshi fe fong. Bako zala parfe. Problem inde ya mwana. Eske ba koko ya ba koko na yo ba koza la parfait. To li la toujours ma wana nzambe kati na biso, kati ya mabota na biso. To sana te pono kolobaka mabe ya bandeko. Soutou o baza sosu na biso te. O si ba kenda ba tika biso. Foto tia ba mwa lez. Atiki mwana na ye. Mwana zaya mwasi. Libale mwana ni. Eza chou na ye. Eza naba mingayene na ndaka libale. Eza naba bisengwa na kata libale. Eza la kaya ye mwoko ye konserne binote. Oso mbala za proditer. Meso za proditer, oui. So anzimi ke, aza la proditer ne pa prodir ye. Atenga mate gauche droite. Basa la musana bango asambre. Eta li kaya bango. Eso konserne bango mwoko. Eza vina ye. Aso mwana batabi ke non. Bosa ilanga kozasyon ya libala. Bosa la mwopete. Bosa la mota. Soko mtazo luka vi na ye. Na ndenge na ye. Moto pa lakse pe bi mobali wana zate. Bamo bakuta ye na bango. Bosa msala na bango. Antuka nga na sepe la ye na mote. Komi mama. Po ba mama ibele pe ba finga ki. Sepa bien. To sala kama kam na ba santi mate. A gran merci na ba nyos bo Holanda. Emisyon apa ola shengen mwoso nza bazo tanko kela. Nane ba mbote na ba nyos ma bo Holanda emisyon. Oyo. Bo eme bo partaje to saka kana pona kusungana tamso bandiko pe ba bunga imwandambu ba kususula na bo moyina bango
na moni mbala moko Lady Gundivita mère chef bambote na yo Philomena mama na David depuis Belgique balobi wana vraiment ya motema ma belle sœur préférence le quoi vient nga roger ngando bambote na depuis Kinshasa BCBG ko ya te papa chéri babi tozo zela kaka babi album ezo bimato tozo zela kaka tozaka wana bambote na bino nyoso.